à diviser. Donc c'est ça, c'est très bien. Bonjour, bonsoir, ici Kezouami Binonyo, surtout Balandi Chaîne, Nabiso Moko, na combo ya Patience Vanga TV. Pour yangonde makambo kwa Poto, Angola, Luanda, tout, ezotalama. Bazo s'abonner vraiment na chaîne Nabiso Moko, na combo ya Patience Vanga TV, nde yango makambo. Babike a nde borozoa, ba news ya bien. Sans oublier na profiter au PS ingénieur, nanga Beka Bellon, Mbote Sikazali, monteur, caméraman, réalisateur, ingénieur Bellon Beka. Mon akoba, la pesca mbote na maman nanga Patience Vanga TV. Na pesca mbote na barter nyan soto, ba leka na plateau nanga maman sete baga. Epe la, na pesi ba trezon tsaka mbote, na pesi ba tutu ba mbote tapila de phénomène bizarre. Sans oublier, na koki ko bosa no mena bosa na ote tapila de phénomène bizarre. Autrement dit, garçon lumière, la PC aimait la cadette Mbote, aimait la cadette Nakata Angleterre Mbote. Ah, Nel Kamutanda, Nakata Lège Mbote. Bon, Barbi Makambo, Zana Kin, Zaya Kobeba. Nana baby si Makambo, Penana Bongi si Makambo. Nana zo baby sa, Nana zo Bongi sa. Pasteur Denis Lès, très fâché. A cause ya Nini. A cause ya Ebembe. Il y a Joski Kiambukuta a regretté pourquoi Joski Kiambukuta Koufi Wera été Jiba été Kofi a été Fer a été Fali a été Deplik a été Tapilard a été Habib artiste a été pourquoi Yango epe moya yezate Botala ka degré ya concurrence au pasteur de Niles annoncé na mato yanga yabi pesela nga yango évangile na peso orsion ya évangile kende ko prêcher yango na ko prêcher babike pasteur Denis Sassili ki abi bo changer ba comportement na bino e bongo bino mko boko kufa soki ayete c'est que boko selikela epe na kata tombo est-ce que pasteur Denis le sa malamu to mabe bandimi bazomi tuna ah pasteur Denis sa zo tsa biso wapi Asimba lisu Bible te Bible kenda wapi? Wana bandimi mutuba tuni babi olande tuni la biso pasteur Denis Les Bible kenda wapi? Pobe mission to le kané sans Bible akomane porte parole ya ba musicien to ya ba événement le ke pa ba ba musicien profane o ba benga mala komba profane. Hein? Ma bezali vraiment pasteur Denis Les a ça vraiment fâché peut toucher comment beaucoup saboter et bembe à Joski Kiambukuta comment beaucoup saboter icône ya musique congolaise en tout cas et puis si papa Denis le si passe mingi en tout cas peut c'est vraiment passé pourquoi toucher ma vie à Fali pourquoi toucher vie à Ferry ah yebi pasteur Denis le et loko ninya za nango na problème na ba musicien profane et il y a pasteur Denis Les. Pour nous, nous avons touché le pasteur et nous avons touché le musicien. Est-ce que ça pour nous yebana? Est-ce que pour nous quoi yaka? Azo sala remonter les sous-soyez banango et c'est nous toucher bango? Tout nini.
to nzamba révélé à l'obélarande karabango. To yende mutu nzamba tindi a changé ba esprit ya ba musicien profane. Ezo kamusa biso. Ezo kamusa ange noir garçon landais. Ezo kamusa vraiment. Babi pona nini kakaye, pona nini kakaye, a touché dingwe mabe. Asa l'émissionna e dingwe mabe. Asa lanaba mabe. Ojiste za nini. Na pasteur Denilès. Batu misu balbina tu na pasteur Denilès. Seza liwane mte komo sala ebu ngabite liwate. Anjoto makasa ebi o ya osala. Pasteur Denilès a ebi o nini ya osala. Babi azanga complexe. Ya bo ya complexe na fina e. Pour nous avons salé comme abéna malam, babi bango tout baza bato. Pourquoi saboter bango? Pour baza bato, le quoi y est? Nzamba ebi bango, wana pasteur Denis Les, nzamba ebi bango. Pour nani ebi bango, pour basunga kabatu pe, basunga pe ba église. Est-ce nzamba boya da ba mabonza fali? Ton nzamba habite na mabonza ferre na rozangote. Non, pour baza ba ime nzambe. Mais le camba pasteur de Nile Sabinde ke bo salima be po bo saboter e bembe ya Joski ki ambukuta. Amonyong mabe. Pourquoi bo sa bongo? Atanga mon pena se pena ngote. Pourquoi? Asala binoni. Ata bona ba rankine mais pas jusque là. Babim tu sois kufi ya malamu ka ebima. Pourquoi bino bo salia mabe boy? Wane tuni pasteur de Nile ngate ngana lo balanga ka na za motindami. En tant qu'évangile ezawana. A ses pellités, Debo, ma caisse à ses pellités. Et ça la passe, Nadej, ma caisse à ses pellités. Et puis ça passe. Pourquoi vous sabotez? Pourquoi? Joski qui a beaucoup de temps. Amour est à te ou bénin. Est-ce que quel rando est à la qui n'a pas beau réagir? Bon, on a ma tangue à naïe. On a mis tout n'a pas ça de nulle part. On a mis ça en Hollandais. Kende ko pose bango keso wana, utanga na tosa wana miso pose lenga no bango keso wana. Epe si vraiment pasi, Pasteur Denis Les, batumsu babi, non wane za nzela na ote tika nzela wana. Kibo nzambene mtekitio ya ngo komo sala bo yubye nini. Ubosa ni ba verse blibi kubye nini. Babi Pasteur Denis Les, ubosa verse blibi kitepo abandi ngo uta kibo mwana na e. Mizaka kande makambu ndenge ele kanakin aomona na misu azoyoka munoko jamais ko fanda baba ifaloba baba kuta olo bataya basine bongo pasteur Denis Les mutu na nguya muta tondi sama bokasite babi ke wane za maloba ya pasteur Denis Les atinda ngala pesa bino yango po bo comprendre ke mabeza bien te boluka to sunganaka babi dans ensemble nde mambuto etambola bien. Dans l'ensemble vraiment toke vraiment liboso dans l'ensemble to lingana bawe po bazalara na biso ensemble ndenge pe bakoti mabele bazana biso pe ka ensemble po to nyata mabele ango to lokota elo za mabele po to vivre kana mabele ah souci to ba ko lingana na dans l'ensemble to sa vraiment makambo bien le ba prince mondial et salo to lingana ka lo ba leader na ngaya ndi mosi papa. Papa loba to lingana social dans l'ensemble nde yango makambo et loba papa koba amesana ko sangisaka kabato yango wana te embo papa sangisaka to yeba ko lingana to yeba mais mbela mususu kweli bato babike bato ngana zo fanda te bato babengi ngai ipene bengi bumbu bandale selemba lobi non o ez evenement suya ko tikate babi mbule betite. Kasi mai esali ba dega mbule betite me ba dega esalami na ebisuno non boromo na bevenema eloke kamusi bato mbule uti wapi po eluka ba mapango bato edinda tandis que bato bazo baolamba bafandi bata mamoke mai komo kota na bandako mai vimbi bato amitune za miracle nzambe toni nzamba ngabo mamokri toni. Babi que tremblement de terre isa ezali vraiment pour lesquels batunyo surtout bandale a tombé kaluka selemba ba mituni au juste zanin mende komoko lobike mbule beti na ipen ya mwana mai esali ekita tikoto nyoso na sio ke ebuki bandako
et dindisi batu bakomi komema batu o elekeli batu nyoso tu o evenema nini mbula e betite bande konanga me mai et tondi lokola mbule beti elekeli batu nyoso tu en tout cas ngongeme beta ki kumpanzi wana babengi wa olande yo rata bevenimoto ya kota levenema ya mibale o ekomeli biso nga kuna baina bino kuna tro ba brigade baleki tro abi non yaka omo na yo moko po makambo elekeli biso nyoso tu ba mama ba bengi ba jeune ba bengi na bisava na okoma na televile pe na komi elekeli nga moko bino moko bozo mona ngo boza na tela bino ma evenement yango botake litanga mbula ate me bazo me mabatu na mukongo ingenieur beka fongola image. Ouais, bi vraiment ko balancer makambo. Ingénieur Beka, tikana bete lotolo na mukongo. Po yo tangela yango, no moni image ya kitoko. Balance ya kitoko. Ah, ingénieur Beka ou mela balbiki bino mo bomoni. Bota la degré ya inondation salami. Bota la degré. Likamba okamwa. Bling bling malebo. Biloko ko songa yango yo. Tete ndai maboko bank bakaya kosunga yango balobi ke opo batu balinginde kosomba banda ku pembeni ya bamai me mai etondi wana ezambula betite me mai etondi est-ce que batu foba ki mapembela ba mai tonini poto tana bamboka bapoto ba ileza batu afanda kotaba mai kotaba mbudi kuna batu afandi kotaba mai metomo na mbudi batu afandi likolo fleuve tikala na se est-ce que ya ngonde foba sala na bamai nyoso tu eza pene pene ya batu ezo sala ba dega o bende nini papa Fati Beton est-ce que ya ngonde fo sala babi Kongo eza na baka ebele baka eza na Kongo ebele en tout cas ebele vraiment na sibino bolandi image wana epe sa pasi boye bape kosunga baka ya boye babi mbongo ekota kaka boati te esomba kaka telephone te nini te boye bakosunga batu Babi semé, l'homme semera et moissonnera. Mutoi bi ko semé pe azwa kayango. Yango wana toi ba vraiment ko semé na bato o bazo lela na biso. To lela na bato ba o lela, to seka na bato ba o seka. Yango wana vraiment ekosala vraiment bien. Wana ko profiter ko pesa ka nzambe merci. Ndenga bateli biso nde toza lelo.
ndeto monani sululu malgré ba difficulté za ebele vraiment ingénieur nanga beka ba anomalie mo ekomelie ba complication mo boye et pe si vraiment passe na moi technique mo kema tozo bunda ko sala ka bokasi nyoso tu ya nzambe pona image za nga kakate na chaîne pour makambo ele kana kinya vraiment eza passé bino poto ku boza bien mais biso na kin vraiment ba difficulté za ebele. Mais tozo mérité en ka poza mboka na biso ndenge bino pe bozo mérité mboka na bino kuna poza ya bino tokokoba kaka bongo poto mesana déjà na vie ya pasa Congo na basoda na biso ya Congo ya mbutu mbutu na pesi bino nyoso tumbote o bazali bako ya kolanda nga vraiment garçon landais en chinois phénomène bizarre donc na pesi bino mbote to esika bozali na pesi kaka basani ya mama patience vanga mbote na pesi baluta mama patience vanga mbote na pesi bilone nyoso to asaila rambote na kubosa na te ah mama Denise Nyakero wana vraiment mtu asimbi tapilar de phénomène bizarre na orchestre na code noir plus tapilar de phénomène bizarre azana kin awa déjà le mois kimboka Belgique to yamba ki déjà tapilar de phénomène bizarre na kin na pesi bambote sika zali na pesi bling bling malebombote na pesi nalukanani na pesi ka nzambe mbote na pesi mfumu kimbangu mbote bana tu ya kimbangu ba otu balinga ka mvuluzi kimbangu ba be 2021 yango li banga mote tika ute malikuwa li banga muninga makote akobo ya profesi wana babi makambeze bele na mboka Kongo pepla zomi tuna guverneme bimaki melo nini guverneme ngwe sali peuple senti nini na gouvernement et le côté bazongisi kaka batu ya kala ba Patrick Muyaya bazongisi banani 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 est-ce que papa Fati Beton ndengo tsebosre bana mboka basepeli bato basala sala déjà est-ce que bana mboka batu ni pouvoir ango ezaka kapona bango nazomi tuna asala trouble. Tu as ça nini? Apembo qui fanda déjà kimia. Est-ce que tout à la cam mambutu eleka? Peuple zomi tuna zomi zanga opesa na mituna na réponse yemoko. Abiolande kendo pesa la nomi so peuple pour tout lembi makambo yo. Ponga pe na za peuple. Ingénieur beka pe aza peuple. Tapilar do pe aza peuple. Papa komba pe aza peuple. Bino tuna monde toza ba peuple. Est-ce que mboka na biso etambola ndenge nini? Banda bakota budget yebana raté dollar bande telema na 20 dollar ekitaka te pona nini? Ote matata mponyo mutu matata mponyo alongwa dollar ezo kitata ndenge nini? Ba prisonnier bakenda bilanga ti lelo masango ezo ya tendenge nini? Tozomituna vraiment bana bato bakenda ote bakesa bilanga bilanga ngo tita nini? Gouvernement, papa Fati Beton. Mais peuple a perso pouvoir. Peuple a perso mouté manaya, perso patience, n'y a pas de temps. Ma cantine n'y a pas de temps. Ata la yo. Ata na maman Denise Nyakero, beaucoup salanine. En tout cas, vraiment, tout le monde vraiment gouvernement bimi. Tout le monde et bêta qui vraiment, wane ngela salo laka. Que papa Fati Beton a bandi ma kambouna yende nga lobaki. Qui salome me banda. Makambo ebandi, musala ebandi, metozo muna kaa no elo kote. Ese sengi nini? Pese ngani ba blokaje zaka na FCC tonini. Pubata FCC balobaike, bako tambola na Fati elongo bako souteni ye. Metozo muna soutien yangote. Peple zo kontinye kole la kaka. Lipe komina 300 francs. Metela lipa ngoa 300. Ekola fufe komina 1500. Quel pays 2000? Et cola semoule et comme na 3000 l'intenta tomate na Congo comment ya ko kabola aïe comment ya ko kabola mais pays riche est-ce que ça vraiment pays riche à solo oui et ça pays riche sok totali ba kolta ba diama ba nini nyo so toza riche ma belle na noza riche fleur et bota le cola mire c'est que toza riche mais toza riche et pour mon na te li bosa peuple peuple ko fanzala peuple congolais ti le loi de faralipa. Non. Peuple congolais, ils ont fait ça comme bien, ma dessous. Pour créer avion journée,
pour créer ampoule jour ni tel degré pour créer micro onga na simbi jour ni peuple congolais ou azo de fa makala ou outa na nzete boa mais congolais defango c'est grave tosuka wapi évangile yango ekoti ekoti eyokana na matoi na bino bakonzi via bartise ele kamabe critique a resa la bango le côté nyo soto ele kamabe mais sikoto ko suka wapi to aka na mboka moko otoza na ngo Congo ona ke ça Congo mboka bakoko mboka ba guerrier mboka ba courageux mboka ba tumo ba tondi sa mabuania pe bokasi na nzoto mais bokasi ngo zo kende karaboy bokasi esa le côté kufa to suka wapi na mboko Congo to kima wapi to zonga ba village po batambongo ko ba kima village eh ba kima ba village leon mbungu akima village ba matata pone ba kima ba village ba bana ba kima ba village to kende wapi ba bike boete to meka ko bongisa mboka na biso pona venir a lobby eloba mobutu seseko à venir à l'obéza biso ba jeune mais ba jeune ngo ba komini ni batakwiti ba jeune ba koni bata ba zododo bata ba mbeli bata ba gilette ko kata bato po ni misale zate est-ce que peuple congolais suka sa musala na ye azwa ka $500 par mois ma ba prime na ye na ba jour azwa ka est-ce que peuple ko sala ki mobulu peuple ko yiba peuple ko kata bato non akoute monnaie dosé pour fatia yi magem salate mais senti que peuple a une notion il y a un projet y a bien mais et ça m'a caté ti ekoluke tomboki sa peuple pour peuple amela mingi peuple za lokwa ebalé amela mela biloko ebelé lokwa ba mai ndombe melaka même kwa ko bimisa dega en tout cas to meka ko songa peuple bateau de Moïse to meka ko songa peuple po bateau de Moïse azo le la peuple pe nyo kwa ma en tout cas to meka ko songa ve ma peuple na biso po peuple azo nyo kwa ma trop Papa Fatih Béton, Maman Denise Nyakero, peuple à lobby, Nathan Faye, à Kabila Koto, et Zalaka Boué. Nathan et Maman Olive Lembe, Zalaka Boué, mais Nathan Oya, Maman Denise. Toko Barose la Kaka, Koba Zanga Mokila. Toko Kende Pe Pressé, Mousseleketa Leka Lidusuna et Likolambang. Toko Roi Caméléon. Toko Kende Kaka Tiba Souki Apembe Kobima Bissoka Namale Malembe Ango. En tout cas, mboka na biso eza na posa lisungi moko o eza vraiment lisungi mo divine e songama na vie sociale na biso école babe gratuité mona na kate banebele ba otanga te banebele ba otanga te babi UNICEF aboya ne kotinda makambu po Congolais zambutu mbutu ba komisa ba biloko na ya bango moko privé est-ce que ya mwana ba pie ba e songa peuple bana batanga bien liboso UNICEF yando sunga bana ba otanga bazolia na école mais le lois ala lisute en tout cas pas si vraiment koti na kati ya vie ya bana classe pe ya vie na biso ba parents oyo bazobokola bana na bandaku éducation bana baby po ani papa zoko kalisuko kozwa charge ya kosombe ya mwana ne même soufeti mate en tout cas eza vraiment passé en tout cas na ebi ke message comme libino sika boza évangile yango ekoti na popto pe sa rabino mbote ba onye soto balinga garçon hollandais en chinois phénomène bizarre mbote sike zo mibino babi ba erreur bo corriger biso ya malamu pe bo féliciter biso toza na posa mabanga na bwa kakata bino na za posa na bino en tout cas merci na bino moya lo ba trop exacte on a lobi da ekoki.